Allô, maman ni mama. Maman ni mama boni. Maman paradis bonjour. Naluki mafuta awa na suite. Naebite. Oibike. Nakomesa na kwa mafuta yo swanga na maboko. Na bina pemisa na 3 jours. Mama na pemisa 3 jours. Oibike. Ekati na maboko ndeka. C'est bien. Ma chérie, tu n'as pas photo, s'il te plaît. Tu n'as pas photo. Tu n'as pas photo. Tu n'as pas photo, Nathalie, s'il te plaît. Comme ça, on a ça au sani. Mais oui, bah, quand vidéo, parce que bocha va cœur te vidéo katani. So bocha va cœur vidéo katana te, bocha va cœur parce que toi, moi, on apprend ma réseau. Réseau, c'est mon boulot. Je peux réseau, je peux ni na mon bénin. Je peux doit ne va déclarer kaka. C'est normal, bien bocha no va cœur te. Ah. No bocha no va cœur te bolini. Joli, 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 puis carapa. Tournez, tournez, tournez. Mais il bocha va cœur te vidéo katani. Oh, bocha va cœur te que ça t'a 300. Et ça, nous, on a dans la pomme, la Facebook. Où tu vas faire? Maman, Canada, vous avez vu qu'il y a une volalité. Il y a pas rien de mal, misala. Merci, merci. Mettez le cœur, merci, merci. Mettez le cœur, merci. Merci, merci. À Boussy-Saint-Antoine, je suis devant Cora. J'ai regardé le bus X, c'est ça. Et il arrive dans 7 minutes. En fait, je vais descendre dans quel arrêt? Parce que le bus il arrive dans 7 minutes. Tu descends dans quel arrêt, ma belle? Attendez. Bon, tu as un cœur, tu as ça 300. Vous partagez, tu as un cœur. Oh. Fruit de ma chambre, bon, bon, là, cœur. Ce message. Ouais, ma chérie, so chikango bongo mabe, luka mafuta mbila, tia mafuta mbila. N'importe quel mafuta mbila, wana on anda kupakola, merci. On a soigné ba mama nanga ba maboko, hein. Pour moi, ko ba poso longwe, vraiment ba kento wana mezo longwa, so chikango be mabe. Ko chikango bongo sec bongo te, parce que moi, de kota ba noir wana yo comme chocolat, donc tia mafuta mbila. Chito na sisi langa live nanga bongo. Na kocho comme mafuta ngo kuno zwango te. Ah, ok. Tona pa wala ka. Ba ba coopération ko yo kango te. Mettez oh banda kana na bocha ba kerte. Non, le ba pété se bocha ba kerte, je parle pas. Ba kerte faut cha belenga fana mona kuna bocha so bocha ba kerte na mona ba mata. Wana senga à cœur. So bocha amino te bolimbi na mino vana bino. Tout à la biso bota ba beauté fatale héros. Na bende bino rideau. Am so bo mona. On est journée, voilà, on est dans la journée. Bon, mon maman paradis. Moi, on est sur les gars rideau. Toujours relax, rideau. C'est les gars rideau, mon journée. Je suis là. Bon, tu as ma cœur, casse. Je suis beaucoup compétent dans le coach, je vais parler de côté, je vais 100 ans, je vais couler à terre.
Attends, non, ma photo, mon quoi. Non, régler ma photo, mon c'est un programme. Bon. Ma chérie, plan O à Pambe, salinga 1800. Plan O. Comment on plan O, basali? O ka plan à Pamba. Va là-bas. Ferme-moi la porte. O ka ya plan ya Pamba ya cuisine, salinga déjà 1800. Plan. Pour avoir livré cuisine, plan, c'est 1800. 1800. Parce que les cas plan des alambo comme délai. Au cas plan C, hein, il y a ce cas c'est 1800 Ikea. Et c'est le cas 1800. 1800. Bon. Là, nos engagements, 1800. On a plan Pamba. Il y a cuisine. Ma machine à laver, n'est-ce pas, okanga, na faire. Ils ont tout fermé, kangi. Au cas plan Pamba, 1800. Bah, paradis. Plan à Pamba, c'est l'icoloté. To maximum pas non placard l'icolo. Ka plan Pamba, 1800. Moi, la paradis, ni na yo 500, 1800. Hé, hé. Yéléo. Et ça va pas citer. Ma maman d'honneur. Oh, ka c'est ça, 1800. C'est 4. Oh, ka c'est. Bon, au frigo. Au frigo, on a besoin de fungolité. De fungol frigo, on a besoin de sika. De fungol en hôtel. Bon, plan ya Pamba. Plan. Ya cuisine, ya Pamba, c'est 1800. Plan ya C. Nan ya likolo te yango. 1800 déjà. Réseau, réseau, nga baby c'est sur ma cam. Posez-le. Ah, tout ça bien. Posez-le. Réseau, réseau, ça, réseau, réseau, ça, pardon. N'embête là, se sentir à l'aise, réseau. Réseau, ça, réseau, ça, ma bête, pardon. On attend de discuter là. Discuter. Bon. Oui, mettez de cœur parce que il y a la vanda. Tout ça, ah, réseau, non. Réseau, faut pas faire des trucs comme ça. Réseau, que ça va être bon. Oh, plan et Pamba, plan. Pour cuisine des ans là. Pour nous préparer cuisine, pour nous faire cuisine, mais il y a ça aux 8 mesures. Aux 8 mesures, aucun n'a un magasin, pas fournisseur, ça les au plan. Ou bien professionnel, au sali, aux 8 mesures, ok, ça les au plan. Comme ça, ça la plante, quand c'est quoi cuisine, il y a un zombie, à 8 mesures, à Beluki, va installer. Mais au tel maison cuisine, il y a professionnel. Parce qu'il y a un plan. Parce que la cuisine est un mounene. Non, tu as 500, non, tu as 600. Bon, Nan, on a déjà un plan cuisine. Au magasin de tout le plan cuisine fait un mounene. On a un plan. Machine à laver, bomba manassé, machine à basani nassé, machine à bilamba nassé, machine à mapa nassé. On a plan. Il y a assez. On est d'accord? Voilà. Soki sikoyo toyawa. Bon, bino bolingi modèle ni. Voilà, si nous ka y a ces plans. Parce que bolingi likolo zande ni boye. Bolingi zala boye, ba vitre boye. Maintenant, tout d'abord répondre, bolingi cuisine de bino zala ba vitre boye. Ba la paradis bazar. Bolingi zala boye vitre partout boye. La cuisine ainsi comme miroir partout. Bon, ouais, miroir partout. Et ça 2000 €. Waka likolo à part na C, vitre à Pamba.
À part, on a ces vitres à Pamba. Vous en avez zoomé les binômes bien. Voilà. Vous êtes là. Binôme lingi owap. Oyo. Vous êtes là, non? Vous êtes là. On va résoudre. Je sais cannabis. Vous êtes là. Vous êtes là. Voilà. Mama eridom te sa elengi boyete enganga na te bandeko. Babolingi lequel? Bocha la cœur te oh mettez de cœur, mettez de cœur. Bolingi on va pas attendez. Bocha la cœur, j'espère qu'on est bien pour le cœur. Voilà, mettez les cœurs. Lequel que vous voulez hein. On va français. Et ma photo bilumu ezana awa na téléphone. Backer. Yele nzambe. Oka, bakuzina mepesa baposo wana ba pondo limbondo. Soso. Moi bakuzina sexy bwe. Bakuzina o. Oka plomb. Siko likolo, to chaba plaka o te likolo. O ezaka plomb basali. Plaka on a moko za 280. Ikea. Moko plaka moko. Mabitu abi moko. Plaka moko za 280 € na Ikea. Boke taleza kuna bobeti plaka mo verni mo ni bomona Ikea. Po mo munde la sala no plan. Ba salu plan na Ikea. Batindelinga. Babi bon, oh to sali 2 plans. Moko ya plaka, moko ya sans plaka. Ba cheka en attendant 3 placards. Ba cheka ka 3. Pour les restes, on va ça 3 car pour baby fenêtre on a tout ça munene beza muke. Ah la ngambo est-ce que tu dois micro-ondes, four, tout ça là à côté. Vous comprenez? Voilà. On a une cuisine à boy. On a un plan de cuisine té. Oh. Plan quand de cuisine ezala, plan. On va sali plan caca. Donc les bandes li ba dessiner, ba dessiner nan. Non ba sisité. Ba dessiner ndenge na bolinga. Papa di to cha ondeni, to cha ba cuisine. O efunga makaba maboko telemi lokola la statue ba cha na Paris wana ba aigle wana. Ou bien to cha maboko nde ekuluzu ou bien donc bazo luka. On va choisir. So na ni babo tena maboko zonga sima batenga maboko zonga sima. So babo tena maboko plaka ya mikuse batenga plaka ya mikuse. Donc quand ngam no choisir, maman paradigme to choisir. O cambie ko ma pata c'est la reine galifori ngam no choisir. Comment ba cuisine be lambi sanga biloko na ebisa bino bo comprendre na komi big mama. Pour lambi o mona ka so ko tibe mon zombo ne tibe namba ki 4 nzo nana madesu nana pondu nana fumbwa. Andi kuna botika na lia. Botika na lia matama wevi maposo matama ke lobi ke botika. Vi munene ya mabe na biti bo lia bo koma. Munene za mabe na bisa rabino ya te na oteka bate munene ya mabe. Nous avons costaud. Au banga tena changer placard, le placard izaga toujours M. Adi ko munene ya mabe. Munene so munene koma kilo ya kilo. Siko wa film suba za rapena au finga te ma munene mukuse mabe. Faut ngo za na taille mo gome la te mama paradis. Oza na batenti bon on va na parler, on va na chambre, je comprends. On va na chambre ne on est na va être mutake vacances. Mais dans la chambre on réfléchit kaka abonné yaka. On réfléchir bon. Ne la bouteille moussa na tongo. Na la na sa moi sieste na la muki, dans la poto. Na chauffer moi fufu na ngai. Na kali na chauffer moi kwanga na nga. Pona beta su fufu te po fufu yango et ça m'a boumine semoule. Semoule ça fait grossir le ventre de maman. Ma maman vous arrêtez de manger la semoule. La semoule c'est pas bien. Semoule yango te ke ndoko fu wala mitio po et que
on a bestomé ça que il y a ça qui m'a boumou maman je vais mener c'est la semoule la pondu babi pondu les arabes vitamine pour et puis sa vitamine dans autres mais pas tout le temps bon ça on est à partir de 17h bon les salade hein? Faut qu'à partir à 18h maximum au 4 tu l'as bien attendre pour nous autres ont à votre connaître semoule maman va dire moi il est à 10 matin à la foufou belé semoule na likaya belé la foufou na sane ça c'est pas bien faut aller en modération vous comprenez toujours modération le moment na na couleur bozo ka couleur talanga kolo tikanga kolo mikolo bozo kaka na couleur bozo ka na couleur mama na ka ta chambre na couleur ba izanga tika ba rideau izanga te ba rideau ta ngate ba rideau sa couleur ya moins rose fruit et bêtamis qu'on a volé na nina libanda na nina noir et blanc pesi couleur au kata paradis kata paradis dans la bonne journée où tu musala paradis ah fufu ndete fufu erote bande ko langa na meli mwa miliki na ya kobel o maman donner ba tide mbongo yi maman banga ko zanga jamais miliki moi sukali moi lipa ah et ça moi genre to solate kwa bondi ona na kata chambre na kota interdit à la batette ma congolais rêve sabino on sera na mboka poto chambre munene bien chambre de stade Kamanyola ozo bato lala o vendre la kitchen na kata chambre na bien la piscine so na zuka na kena brancher piscine na salle de bain kuna na fungoli ba piscine wa fungula wana ya chambre na piscine na chambre na zuka tiyo na kotisi na salle de bain na ya chambre ya munene na fuli ka piscine na kotika na mayo no sanga na paradis chambre munene ndako nyoso ezaka minene ba cuisine minene ba chambre minene ba toilette minene ba douche minene ba couloir minene donc service na même nesika betaka bale je te jure nakoko kota pe na toboggan Trévis donc na digérer capota na kata ndako na ba salle de bain na ba cuisine minene na salle de jeu na piscine na ndako mo donc la salle de jeu na salle de jeu yo zo kemba wa oyoka mondo sa chambre salite mondo sali chambre salite oyoka ngo ayoka tanda sali chambre salite osali chambre salite nde boye mama okoyoka mama okosala okonettoyer Trévis okonettoyer chambre okonettoyer na yebisi yo obwaki chambre comme salite boye mwano okonettoyer osisango nga koti na salle de jeu yeleo ana koti na salle de jeu ana salle de jeu na bino olandinga sister olandinga boni ko papa capita kola non va là-bas va ranger tout ce que tu as jeté par terre là ah ouais kende ko boire réseau mon boulot couper na sona pour ma réseau sur ma cassette comment on a si pardon la bimana réseau exact au revoir pardon au revoir je dis va ranger ta chambre là-bas va ranger ta chambre c'est trop de bordel oh là là regardez-moi qu'est-ce qu'il est en train de faire là. Oh là là, t'as tout jeté par terre là. Vas-y, tu ramasses, Trévis. Je te jure devant Dieu. Tu vas ramasser. Tout ce bordel que t'as fait par terre, tu vas ramasser, Trévis. Allons, quoi, tu vas ramasser. Ramasse-moi toutes des bêtises là. Tu vas ramasser. Allez, ramasse. Commence à ramasser. Un par un. On y va. Ramasse un par un. Poubelle. Un par un. Voilà. Un par un. Je dis que tu joues pas, tu vas ramasser. Un par un, Trévis. Ça va pas, hein? Avec mes cuillères, qu'est-ce que tu fais avec mes cuillères là? Hein? Yo.
Allez, ramassez. Ramassez-moi les bordels de la chambre là. C'est quoi ça? Tout le bordel de la chambre là, c'est quoi ça? Ramasse-moi ça, dépêche-toi. Tout, ramasse là. Tu poses là. Là, tu vas dire là. Allez, ramasse. Ramasse là. Tu poses là. Dépêche-toi. Tu vas ramasser tout, hein. Tu joues pas avec moi. T'as ma colon, on m'y tombe. Ramasse tous les jouets que t'as jetés là. Je rigole pas avec toi. Wallahi, wesh. Wallahi. Bon, mais non, mine. Ça peut sonner clair. Bon, mais non, mine. Tu vas ramasser tout. Bon, mais non, mine. Parce que tu es dans un bordel. Tu vas tout ramasser, je te dis. Tu vas ramasser, tu vas ranger ta chambre. Il faut ranger cette chambre-là. Sinon, je vais fâcher très vite. Hein? Les bordels partout, comme dans la chambre, comme ça. C'est quoi cette histoire-là? Hein? Bah, jouer partout. Oh, attends, bah, qu'on s'agrange. Hein? Bah, produit dans la Chanel et ça, Nina. Hein? Bah, produit dans la Chanel et ça, Nina, démaquillé dans la. Et ça, Nina. T'es fou, quoi. Nous devons avoir la tranquillité. Ramasse-moi. Allez, ramassez. Ramasse tes bordels là, ramasse tes bordels. C'est pas encore rempli. Ramasse. Tanzoto nyama. Je vais tâche, ramasse. Allez, les bordels là. Oh là là, putain, cette bébé là. Donc, pendant la sac, yo, ça bordel là. Yo. Hein? Oh, la foire du trône, hein? On joue pas avec les foires du trône comme ça. On passe à 20 € avant matin la foire. 20 € avant que tu montes là. Ça va pas, non? T'es fou, quoi? Tu fais les bordels dans la chambre comme ça? C'est malade, cette bébé là. Quand on vend d'ailleurs ça bordel dans la chambre, elle est beau, moi, non? Oh là là. Lokota moko na lobate. Pour son bisou pour les lots. Police me dit que la biso ngana yo. Et wesh, tu ramasses tout, hein. Tu fais pas de bordel là et tu ramasses tes jours sur la vue de ma mère. Dès que je sors là-bas, t'as pas fini de ramasser, je vais te casser ta gueule en 4 fois. Je te dis la vérité. Je vais te casser ta gueule, tu vas voir. Tu vas voir quel genre de maman je suis, hein. J'aime pas le bordel, hein. J'aime maniaque, hein. Ouais, wesh, mec. Pourquoi tu me fais parler tout le temps? Mais oui, elle me fait parler, la bordel. Ah, laisse tomber très vite, ça me prend la tête, je vous dis la vérité. Il y a que nanana likolo. Faut que maman écoutez un amour et cap. Mon cap, ils arrachent. Mon réserve. Et puis il y a quoi? J'ai mon réserve. Ça va bien, ça va bien, ça va bien, moi, viens pour toi, passer. Je on a Paris, on a Tika. On a moi chambre, moi, mon pied, Tika, maman, puis je souffre à ma pote, on a regardé, peut-être, sur la Paris des ans. On a regardé, on a Paris, on a chambre, moi, mon pied. Chambre, moi, mon pied, salon, moi, mon pied. Cuisine, moi, mon pied, tu m'as demandé à Paris. Mais qui est? Moi, avant d'aller me 4, 5, maman, bana 5, papa, les maman ou tu sasa, ayeka wana na bututa bonde balandi de batanda mais obi somo, obi maman e ona na sana kisasa o to komi wapi boy. To yebite. Ça va nako? Afandi na ngala pebwe. On a na ma balé en chambre, na ma boya balé. Ya boya balé boya bien. On a pas pour son bide pour maman, n'a pas les beaux habits à la chambre mounine. Chambre mounine, on vendit tranquille, on s'en est sur lingo, petit balai, on s'est piscine dans la chambre. On a pas les amis qui est. Je vais aller voir ton sika. T'as la Mickey. What is ça? Pour te passer, pour t'atteindre mon texte, ça code, mon texte, ça son boudé. Mais tu n'es pas code, c'est la merci. Et on va attendre avec 8 heures, avec une salade, ça va aller jusqu'à 4 heures. Non, nous avons pongi boy, na l'idée me pongi boy. Pour anniversaire, c'est ton what? Bon, bien la porte à mon anda, non, ça. Donc, c'est toi, ben, ça. Toi, y a ben, bien, ça.
Donc ça va te donner 45 à 10 € chez les parents. Moi, ça me conseille. 10 € chez les parents. Au moment où tu m'as dit libale simbite koufi à zongi chez les parents. Bah vous donc zongi na mbeta bo mwana tellement chez les parents là la ngane toko. Eh ça c'est ça la réalité mon me pardon qui ça. Ya bo ya rapport beaucoup comme ça nzambe pardon je manda motine ba ndeko na ça ndam. Ata ba senga merci ti. Eh bobo ça la ba vérité to mona na ça ça te. Bobo ça na te. Koko moi ke musala ba ke luka mbongo boba ne ba liabwe. Akomo koko zo ya kota même su papa kota même su 22h. Papa sa lemba ka beti makolo banaki ngasani kuna tine mtu papa avanda na mtu na makala kuna abeti makolo mwanzo kana chasser Thompson Cecilia na makila Thompson kami bale makila Cecilia moi kama mama solide so papa yeka papa boni mama kala bazana bolingo papa mwa biso kala bolingo bandeko nanga Mombali na Thompson Cecilia mena makile se ganga makile sopana lembis ko Thompson se makile komi makasi mama oyaka mama sabuka de matembe na lupango kisasa mama sabuka de matembe na lupango esa longola ki déjà sukoli yango pe mwana pa 4 ans to azaka papa ya pesa mo Thompson ni mona enfant baso mama mafuta Pour baza système biso te na poto mafuta ezali na ndako l'huile ezali fufu saka semoule ozoma baba baza na exercice te de base ya mama tembela na tiba kata ko bande ko photo zongaka de bana zong c'est même ba conseil ki ça to bossa na kate même na poto pe be pas ezali na poto est-ce que pe na poto mutu pa ko vona na tongo petit bouton aliete aliepete ba futa e pepa leta te e akate ke bato baliaka te bazangi mikanda no pa ko to kosi mutu to zangi mikanda akota na fampa june mo lipa na yalie na sasa siko papa ye bino sibolala kina bino mama zuka matembela si basukula ki matembela mama cheka ka matembela na azuma ka mo mutu Thompson na papa ye kinango posa aka solo mama cha panzi na mikuwa bino so mwana na kisasa maboka mikuwa na matembela bien na pondu ndeza na pondu balambi na kisasa lelo tenge koma balambi pondu ndeza akalobi misi Thompson o pondu misunyo bwake ya mikuwa bwake kisasa na fufuka mole kana mikuwa na loso ne batela to babela bapandisili suite poza ki kala osozolia mikuwa to sala ipesa apandisili mikuwa koma olia mona kisasa bapandisili est-ce opération bato bapandisili kuna na kisasa mboka chichi papa pufuka boki ka Thompson salika moi mama boki Thompson salika ja bala kola kubana papa moi Fifi mwana mkabolia fufa mwa mama zo présenter bilo fufa muindu boko tuna ngaba cœur te boko tuna cœur to d'Argentine mais bien ba pièce ni zo zo kota awa on a bête je suis sans complexité ba pièce ici côté na côté ba pièce belé to bande mission sans complexe à partir ya jeudi to bande mission sans complexe alors bête no masolo ele kana ba vie bo sala ka te so boye poto neti bo sala ka so boye poto neti bino kaka neti bibo bo sala ka ba sinya so ba ki ça na bête no ka li solo entre parenthèses voilà ali solo bête bino li solo entre parenthèses c'était mon li solo entre parenthèses aya Bocha bakia, toyebani. Naiba écouter na ngisa te sankanda, toyebani. Abala musabino Fifi, Bijou, Blondine. Encore baby ka maman so na ça ba bote, mage pasi. Mbongo minyava les ate, mbongo futela bana ba classe les ate. Mbongo leso ko bana fufu les ate papa na msusa ba ma papa kenda ko lokota ba papa kufa. Boyebi ba misala o ba papa na so sala ba ndo sala ba papa na biso do na papa na biso bon na tape ngaba ska na bete no lisolo nga papa déjà bota mani na famille ya kuta na mbongo bon tant pis pour lui nga papa kuta de mbongo ya tamula de na bana mobutu ye ba car déjà ye ba vie bien ozo comprendre mais ça rappelle moi na ba camarade moi na ba voisin pe mobulu moi ba no trompe ba liete nga kuna mutea malamu naona ndo yibela bana msufu fupe na coach na yibela wa funa cuisine biso yibela wa mo Thompson mo bana msufu na butu
lemsu na parmi pende na oloba na bino na bete mno lisolo lemsu ne bota na ngape moko pa zangite boyebi bobo sana te bolia papa ye bolia fufu bobo busi bo lembi na pongi ba mso no de fufu wakate kate bino kapo lobi no tombo zo mama kasa oloba na ba ko kongwana bobo sana bala musu bino ba beturi ba na bolie bo ko bala la avant bolie bulo mo bolie botondi na bino kute botondi kate mo bolali na tango nzambe kala musamino kana tango no kuma na poto mo boya bato na poto ba mama musuko beza bana ba parisien bana mama na ba poto ba souffrir ah ouais ba souffrir na kisasa kuna yo to mona ba tonton awa mama te kaka lupango mona bete bloka lisese mo lisolo non sanuer na ngate na bloki soki na sanuer na oyana na muto Hollande nde na sanuer te na no bien to ba photo pe no na lakisite non ya aux grand pays au grand monde douceur na bakisasa kuna to nyora ate to bosa ate na poto pe balala nzala mais bosa na te sika pe to wuta poto mona ebele amapeke koma ka bo mona msubo mona na bato bomona na ba meto msubo olala wana bomoni tata mobe na meto na msu na ligne 4 clochard moko boy donc yo moni ko leko bwa kiso e tata vraiment ya mutu mwindu we ba congolais afungola mwa zeti zeti moko to mona ba vina mwana mama na msu ateka lupon na kisasa esa bo comprendre ba vio ba ya kala wana mama na msu ateka lupon na kisasa ndeza ka mama lupon munene na papa atoti na mwana biso classe ndenge salaka ba chinjo pe classe ba msu pe ba yela ka ba ide ka ba étudiant a classe na poto étudiant po ba makanisa soko ye poto a otangi nde bele mama ba pesi yo poste biso to mona ba na poto ba sisa social na kisasa za kandi so ko ba tanga kala a mwana biso ke ni na kisasa ke na poto ake tanga ba classe so mo poste bwe ba msu pe ba ye a on ide ba étudiant pe ye ente étudiant le kani étudiant ya ku akweli mwasa mundele po mingi sotali ba vio ba lekana na poto awa fabi na e ba su trace net soka kufa soka za vivant soka za na bombo i famille ba su te moyebi poni bakutana basi mwa ba mindele akutana mwasa mundele mwasa bosanse famille ya baby mutu akomi boki alekani akufate aza vivant mais akoma shege ya kipoto amola na libanda atika lox ebele kwe bini ba penya sugite ba silebote ebele mais aza na mama na papa na baleki ba mama na papa na ero ba ba sute ba mitu na mais akufa aza vivant kina boyebite ta bino boyebi ba réalité te toko to bendi moi la bendi moi rideau mon ala musu façade ya mama paradis we sa bino bien tala ba réalité musu sa poto boyebi te bande konanga omona ndeko na bina kende kisasa ale ngo poto kala kisasa papa kuta teka lupango mama teka lupango na ebisa bino longue histoire na za toujours tenche kitoko atana benda rideau te toujours chic et rebelle bande konanga longue histoire yo bomona ba vieux mususu mona be vieux mo kanga na métro ligne 13 avant d'akana la kawana ke basa mindele ba bebisa mo mitu bebite bonga make ba tata ba zero ba tonton ba zero omona kaka bongo yebi mamote kasi mama oka mama lubete kaka lupango mama lubete kaka lupango pour la lubert pour libérer ya poto benga raté sinité loko te nini te lubert lekana ba parents même na tsasa ba moya bati mais mwana wa kenda wapi a lubert qu'est-ce qu'il a oui na bengi yote oui nini onomona poto ça la réalité belé yonso moni e mutu soko moni mutu ezayo bien te na kita poto ya melaka do liponi lala sambela nzambe po mboka o biso to yeli ba jambo na ba miliki e bebi sanga mutu na ba masanga so qu'est-ce qu'il y a ah ben qu'est-ce qu'il y a va dans ta chambre là-bas va faire bisous calme-toi wesh non ya musika te nous et bisous je t'aime au revoir merci au revoir vous comprenez na bête no lisese
ba vie obilo momona wana mona musu na Champs-Élysées ve mo tambola tambola mona ka ko tambola be lox belé pa penyara sugité o muta ba o bataba bon ma poto oui ayebi kaza famille ki saza aza famille c'est ça mais a ko tomba ta téléphone benga bango susute oye batumi ba ya poto abetidia aya kana ide tidia tanga classe basuka lolo abana 5 bana 6 basuka lolo mitu beba bango yo bomona plipa ba vena susu na château rouge mitu beba via komaka 20 sac à dos no mona mvia memi sac à dos na kati ba canette yo mona mo seye na tango mona tata mobimba mandefo ebele azu ma sac à dos na yache na mkongo ebele yo kaso papa na kila msuko sa démarche mo boye akela msu nempo na kati ya sac na ba canette kala ba 8-6 na kati mboka poto mimi bosaka na poto bokoma boya poto bobosana ke bolia ba matembe na bakisasa na bino momo bosana na bino ke no toniaka ba matembe na kisasa papa pa uti musala me papa coach a butu boye eloko oli ezate tala tolala trop banzana ba kisasa bosala ensemble te otamboli pa mama leke oke obeti makolo moko boye dolongo mama victoire obeti makolo ti matete et pas maman qui m'a poli aka pondu kuna po komba timbeli yo boya boso so ba ça ba gente za ba timbeli yo ya kaka so balambi pondu ba meneli yo ben sala po ba tama ya fufu ba tama ya fufu te bo boso ma mona ça ndeza pondu se belaki makabu pe so ba tumbaki mais po ba tama ya fufu ya ba ndimi mi chopo na bango zolela gru po ba tama ya fufu po bino boyaki wana bo sa ba je mais la poto kuta ya bo to poto ko tata ko Carrefour nzala okoti mo fampi moi nino le bino so mo bossa makamo bo buta bagisa sa mo kuma kana bapoto abino bino ba danger bino be tika a parole me ba souffrir non moi ba saper na poto frida ba chambre bino moi ba saper na poto bino na poto bino sa na saper bino mo sa na ko vivre na poto poto a passer surtout tali ba vie na bino na bagisa sa bana basi musu boza bo kuma ka ba vanta mo boy ngai be ya tika chilo mama bino vana na baba terrasse terrasse sur tika mama bino zaka wana mama bino zaka na via matembele oui to bote matembele za naturel la biso autorisme mama matembele yongo bilanga na mapango na kisasa zaka très important botala ka mimi bato bazana ba bilanga na kisasa bandola la nimi nzate po mama ya isi fabima alukate ko la fufu abuki matembele ne akakoli na bilanga basali na biso na sukoli matembele bien masukoli asukoli akatanga chongma likola batol matembele zui vraiment moi matembele zangi mafuta mbila ezangi na mungwa ezangi na fufu na makala pesa nini po balamba bakabola kolela pasi po batu balia po biki bana balia na tongo ata bakenda na bango classe te mais libumu ebi so sali des jours nzana olia te ata ko telema o ko kate donc ça c'est dans la réalité ba passe moko bonne bisabino na zakana ba camarade momo amoke ba camarade ba liete ba bela mwana bébé o ko kato bite fana ke ibela bango ta fufu ba liete ko bana bona famille aider bango te ba mtubide ba zangana na porte de makisasa ani na famille mo na poto te va là-bas, je vais avoir mon alungu, vas-y, casse-toi. Je crois, sans carbone, sans carbone, on va y bombe, il y a satadé, et carbone, tu go à 100 fois. Dans l'embête, la maman m'a sauvé, les gars, ça, ma voisine a biso, ça dépasse, ça, il y a un mouyenga. Obina nga okanta makambo so kasima kamwana na bino funga na bino premier épisode na lobi deuxième épisode na lobi troisième épisode na bi kolela milelo boza mingi boza aba mama no bateka mapango bateka bandama mapango bateka mama mateki lupangu atikali kana mo mukie po seron kala basoba mapango mne mama so mo akaboma lupangu le katikati aya pesi mbongo abiye moko yaya madawa ma yaya moto Angela Mezia yeleo Angela Mezia champagne nakata Canada anenga Canada babi yaya nakanisi kaka natali na vandi na chambre mo munene boye yaya na bisabino natali chambre munene kiche papa parade chaka mukongo mbetu kuna 7 personnes koto table koto télé via lix boye nzamba pesinga
placard malgré chambre eza lix boye na esilaka te malgré eza lix na esili te sikoyo nakanisi te ya nanga ngela mesa nakanisi na bakisasa yango sikoyo bato babosana tro ya sika touti nakanisi kapa tozalaki na bavoisin mosusu mwana ta bilanga matembele koto matembele pondu me matembele na babilanga ezanga fufu ou bien ngai nakei frida bachambre nake nayibi eta de bikola fufu mpa na biso mpo biso toza na banoko baokende bangola wana serie na lunda na banoko baokende bangola batata mwasi na poto abatindela koko na bango mama koko na biso kwa bakode mama lokoka bakode ba Richard Bola baotindela batata mwasi bido osantike bino boza mwana famille moko boye badola ekotaka mais boza na bavoisin na bino moko boye bakota ta 5 voisins na balabala moko mais bani na mutu na poto ni na donc osantike pasi omona na sande na ele yibeli bango fufu po bana bango ba camarade nanga omwe bana mo bana malamu bana bo ta famille pauvre bazaka bien éduquée na sabino baliaka fufu na pasi miliki kutu ba ebite age mamelala msu miliki ya kobel o ba bien éduqué mana wana mona bango na pasi baliete mona ba vandika omwe ngana kokate so na kikuna na kokate na kina yibi na ke maleme na cuisine na yibi na bikola fufu na o papa na biso uyilo ngange so awuchi angola asombela mama bango sac ya fufu 2 sacs ya fufu sac ya masangu wasko to onikisa ndamu wana oya malembe na tali kuna na cuisine pe na bakisa sande zaleka bwana cuisine libanda kuna ndaku na kengeli kuna mutazate na yibi debi kola fufu de Thomson na congélateur mafuta mbila na bimi na mwana kuzu pona ketika na nani ba voisin de bazazo 4 na balabala po nini mama bangola mona bongo merci Chantal merci Chantal bakati de mo mama tembe na bango bazui je po ebike so ba moninga ba sepeli bo so ba moninga mona lokokana mona majane poko kwa msoko mona majane so ka Chantal aye to sepela de bikola fufu de Thomson de kola masangu bikolo te ba sakombi a fait na ba verre na yibeli bango na mona tikeli bango mama maidema babuki pondu babuki batuti po libo kezanga tena sasa batuti pour que Thomson ana ba panzango kalezanga na kisasa ya bazui Thomson baboki na pondu etoki babimisi balongoli mo ba mikuwa bapanzi mikolo ekoma na mikuwa pe yango sala nombre pondu pe vimba bokumo boya poto mo bungela bato na poto yo moso tali vino passer na matembe tata bino kutule mususu ndenga zana musana ya bima tongo pa bele na papa ekufa ngazana ba voisin bongo tata mo amemika saka boli saki na mukongo ma papa ekufa bo bosa ma papa ekufa na musuma papa no sala mpo boya poto mimi bosa no no bosa na vo ma papa ekufa te tata mo kazo tambo na saki alo kutaba ma papa ekufa alo kutaba la gomme katana alo ba musuba lo kutaka ba bouchon mususu mona alo kutaka milangi ya vidi na somba ba guga milangi bino bosa mama milangi ya vidi tuka komana bosa na ndoki boya poto bomo sela so vanta bon bosa batata ba papa bino nde baza bon na tsaka pena ngala kati magenga papa na ngala était pas comme ça bon ba papa na biso na kisasa ba tamala balama papa ma uchi kingasa ni civil abela kama papa ekufa sotali fort commerce na zaka na $5 au PC le papa kufa soki 1 centime au tekele 1 centime yé pas solo 1 centime combien 1 centime fort $5 atamboli kombini nyoso makolo ya kala ndako lembi pour que zota kopa fufu ya bana na matembe aisa lembi papa oya kaka boka mikaka boye mama mama so bazaka bolingo mama yambi mobali ne kane kola fufu wana mama zo mona papa na mbongo ebele ka kola fufu na mama koki donc tokoli na ba vie moko ya bien te tokomisaka te bamosusu bakoli na ba vie ya bien baza vous comprenez donc papa na tambola bele liba mo papa kufa ye aya boko pour que zoka koloka ya fufu kaka da mama pa yeba mo masango zanga te pa vimbisa fufu bana si balalaki
bana bongo bakenda na bango classe te po minerval ezate bana mboka mama papa ekufa siko bafuta no ba minerval combien moi papa bana baada msota 8 na ndako ata 7 mama sola bongo nde fona la rabino pe zonk sa rabino bobino be mo sola bongo na vandi sikola ba guerrier bongo bele mo moto banda tongo ti butu baliete lobi pe balali banda tongo papa vandi ata la mama vandi ata la tata bani na ndeko na poto ni cousine so papa bimi abimite ba oliate so papa kebela papa ekufa te ba oliate ese boyebi ba masola bongo de fona yaka na palisi caméra na tie numéro de téléphone allez mutu mo beta via ba voisin na bango ata ba voisin te mutu mo kanisa ata na kisasa biso zalaka ba ça be biso bien elongo na biso ba stress musu pe na mutu au moins que l'amour ben attend que musala pe ils a passe de tout ça ba te pe poto awa ozupe mo musala o yede mo bande kongo ya kisasa o tindeli bango mbongo baso mbata lupangu bolongo sika tikaka bino na mai na terrasse esika bandaka bandaka kozinda bozusu mbongo lupangu ngo ya mutu tindeli ki bino bolie mais bozo continuer ko conseiller na poto. Ah maman boni, ah bien papa lupango, lupango si to somba ki te papa, to longa kota mai. Nzone bolie na mbongo lupango wa mutu passe muno. Tala oyiba réalité mozana ba poto awa na bisa bino na ba mama na biso ya kisasa na bandeko na biso na mto mona nango awa esunga te o frère moi bengenga mama Chantal lobela likambo nanga modèle na souffra ba mama nanga na kisasa modèle na souffra mama teka lupango ndambu bateka lupango mponga na ya poto na mayele nanga abana msuba yaka poto mona ndengisa na mayele nanga mama Chantal kayuka ina soksa lupango mama obika na tindela mama mbongo mama comme de mkolo ko pa ya na biso lia mbongo lupango bakosa nka sito tongi mi bakiko bakoma même ko filmer mapango bata ba voisin atindeli o muta poto ya etala lupango yango yo sito tongi boyebe pourquoi donc bossa na mnesko obutaki et comme yanga vona sumba lupango kisasa ngamona kitaki sasa na mama wa confiance msupe bazali sukane china pesa bino conseil bino bato bawuti na ba vie bon ba msude baza batinda pe code na famille na bango te awuti mona vie bongo abiki mama na vraiment na tonga na mto apese lipa te pe lokote mais ye mwana salaka akenda musala kutana kutna chance libakwa bota na poto aisa social afuta ba mundela afuta mwana na poto mais parti de ta mama na 1 euro po mama liame na ta miliki maman qui s'est qui parle bon tout ça comme mukolo pour vous que kitamba na soin li papa na soin azana saka sukali nezanga te moi café na moi linzanza miliki na moi le ko lia maman comme mukolo au mon rien moi na ka kindumba na poto ka ko bote belé moi pe ko bote on mundela zo futa yo mbongo mais pour toi 1 euro tindela maman non na kisasa ça fait mal. Om na ndie mission mama mobe abina na bana nanga misatu na poto alube na alubertine ona musuko mone zaki nani soki nani ngo wana mama komi na niveau le kale mission po bana babenga ka ete o mama na bango zandoki mama na lobi be nataka lupango na ngapo bana na misatu baya poto na mo vana na église mama na mo vana église ateka lupango na yeba ndeko nanga po baba na misatu baya poto bana ngo misatu pe baya poto mama oboka bo ba musicien moko landa na via saper ba saper ba nzala mama zo souffrir mama comme na niveau ala akendo la na église mwana koto mwana kofisa bimisa album abwa ki fali kutu ko lobate faire kutu ko lobate to yebi bango pe na Paris a kombo na boy na otanga ka kombo mama bango asufo bakanga mama bango ndoki bo bakanga mama ndoki mama na teka lupango po ya poto ya solo wana po ya poto mama mo va na église a sacrifier mapango na ye ata mama bakangi ndoki ba beche po ba voisin ko bakangi ndoki mutakala zo loka bo lukuska ba mama no posete mama na ngi bien na bien na tini bino poto teka lupango na ye amola na église mutonga kumola na église bakangiendo ki baba boza bata misala mabe mwanga mama moko tino na na pa en famille mais moi na za na poto moi na basi ma bambon mama panga ko ba terrain ba 4000 euros te ba 4000 euros terrain bino na poto boyo yebisa su bato mama panga na ba poto wa
mutu po vra na camion fini mutu elongwa kuna sanga lupango na poto na lupango ba terrain comme 4000 ata aéroport en jila to 600 na ba terrain et ça le côté ata na ba mikonga kuna tika bazo teka ba terrain oh terrain 4000 terrain 5000 oui même be aéroport en jila on ba teka on ka to somba ba terrain lu kisasa ya munene wana nde kisasa komi be moi no sa timbeli ke moi 4000 euros so za nango 4000 euros dans les dollars, ça dit combien? Au sommet la maman dans le terrain, au sommet terrain. Bon, la besoin de trafic et l'antenne. Aux années nègres ça, bon, ni comme pas 4000 euros. Oh, nous besoin de se trouver aux années nègres ça. Bon, nous besoin de nègres ça. Bino besoin de nègres ça, bino. Bataba vanta. Bino besoin de nègres. Kala kuta kaliza ko kusoma lupango la msuna ndal. Okosoma lupango la msuna yolo. Oma obe ça va 200 000 pounds cher au 50 parce que ça na bandal et ça na ndako. Kama pango kande ba terre sur bimina ba kisasa ma pango comme na ba 4 000 euros. Ba 2 000 euros. Ba 1 500 euros pour so ke ba kota ba mboka kuna na ba bandundu. Ba bandundu pesa ma ville. Yo bitike na so kusoma lupango na base yo tonyo ngobi ozaka lupango na kisasa. Kisasa. Bo me boye be ngote. Pour vous qui tonga kasala noka ya lupango noka ya kitoko yo moso bocho ba mira yo kaka ata na kata ki santu kuna ata na kata mbanda ka vraiment solo nde kutu ko na mbanda ko sombi mama na tero tongi lupango o finga mwa mboka tango tongi vandi si ba biloko ko vandi ba bendele vandi mama mire telemi o finga ngoni nous on kasa ba 2022 wela ba grimace. Et le mois que nous avons nini, nous avons le pan, nous sasa, somba le pan, complexe, il y a bon comme pan comme 4 000 euros, 4 000 dollars, nous sasa le pan. Magé musika, maï koko takaka, quoi, mais même le groupe pour l'étranger, nous avons la pote. Oh, bah bon comme ça, de toucher la pote, oui, non, ok, ça va côté moi, musika. Na sombi lu pompe na salisi balabala mobimala po voiture les car baba yo ko ça balabala mobimala ki sasa po voiture no mwana poto so ele ke c'est combien ka 550 o salisi balabala mobimbo ben sipe ba courant na ba ki santu kuna musika kuna ska ba terrain bo fingi la rabatu soute na ba moment on a ba 2022 o za lu pompe na ki sasa boniko a tole économique a tole économique ya 5 mois a somme le double lu pan ngo ba terrain ki tine comme 3 000 euros. Oh, sika boye na bon fait soki sika boye soki na bon va soki nini mapango bataka on soki combien ah mati batimbeli ba kopana bino bebi ba terrain ça na kisasa ba kotona batimbeli etondi ba mapango comme ko yo comme ba 7000 ba ko laksa biso su côté ba mapango zo bima su e bandanga na 1000 2000 ezo mata 3000 ezo mata na ba 2022 bo finga abato. Oh, ça le pan, tu as ça, ça la nini, boy. Oh, ya ma pan, ça va 4 000 dollars, ça, ça. Yo, quand tu peux voir la ville, tu peux voir la bandane, tu peux voir la kingasante, na ba 4 ma pan, on a 2 000 euros, yo, ma casse, non, kaka. Ah, koto ma ezate, hein. Ah, koto ma ezate, courez zate. Oh, $4 non, jette. Oh, moi, la poto. So, ma maman na terrain, on se 4 000 euros, 2 000, mounene. Ça la clôture, na yo, le pan, on va pouvoir y mirer matin. Bazo ya malé ba parisien kuna pe kotonda bo bisika ba nsele tondi neni bo kuna oki nkole tondi neni mais kuna beto pusa na kisasa te ngakupona ba tuso go so kuna so na pangu na bakongo na baza yi musika kuna na baza mo tongi elo po mboka nao o matisi vraiment mire no senti que mi o matisi o tongi na 2020 mo so ma pangu na 2020 ba terrain ba sondé ba terrain ba 5 000 $. Bon moi na poto moi passe à 5 000 $. Face à nebo mamutu moi na poto wala mkaton la ke musala api moi na chérie na ndako coopération pe simbaka et tika pour que somba veste mo be pour pressionner ba to somi veste kelo na maman na vient te kalem sou makala ke somba terrain mo musika bando to elinda ko malembe ato yo bino ke ba ngana ke na sou potote yo ke no potote mais maman na yo afana que ça na vraie boule. Bon, quand on a besoin de ma pango, ma pango, na bagi sasa ne komi terrain, mo komi terrain na 6 000. O mati sinda ko le ki kutu kuna banda ko bamtu batonga na bandal. O ba soma ba 200 000 euros. Do yo mo so tonga nda kuna na sorte bateau Titanic yoka. Na sorte mbisi do yoka mto solo la. Bon, ko so na biso te makam na 2022 yo za lupango. Yo so manine boni ko ya 4 000 euros ma pango kuna ba sasa ba terrain lemba. On so na biso ni. Que moi si moi ça la terre va n'aller dans l'anda pour l'état fouta quand même bon oui
baokata kala mingi te mambo baleta bambongo wana boso bozoyeba te baokata oyo bota bana ebele po musana oliaka mbongo aleta bafuta kokambongo bafuta ngai 1000 o 1800 na komaka yaya okoma na 700 euro ndimi te okoma na 700 euro biso tokosalaka mpo na bino te bafutaka bino mokili ezobeba poto ezobeba okoma na 700 euro so tokomposo oyo bazala tala biso kutoza makasi yango terrain oke tumbi mwa taba oke tumbi mwa mbisi ya oyo bino bofandaka na ndako oyebi misala te poto mpe ezokoma show bakosolola na biso teke bato bosumi mapango na bakisasa ke yo oza na nini oyo oza na lupango longwa kuna bolongo so masolo bamapango wana ba 4000 euro so basomba yango 10 yana bato basombi mapango wana 10 ya moma oyo azoteka yango nde azobénéficie aire yango nde aolia mbongo babi bokipe nde bamama bino botikala bakisasa kuna sombela ye mwa terrain poto mpe ezobeba nango mwa économie mpe ezala mwa mopanzi fo ozobomba po kala mingi te bino na bendi bino matoi bato bakosola biso mama mapango ngala lupango na ngala kisasa mira mulai kuna yo bite ndako ka obiso tofanda neti ndako na biso na ofanda na futa la biso 1100 ofute la pe 1100 tous les mois la biso ça pe na droit aide te appel te parce que ça la ko gagnaka siko na ba 1100 na siko osombi terrain mo bo siko boulé o tongo siko na kisasa bon mona ba wara te wara po faire avane na foyer wara et pas wara okele nete ko sombela nga tele 1000 euros sombela nga tele non biso linga lix tunga na lela na lix ba viva kab no moro ba viva mbala moko mais ba obaza na famille pauvre ba obaza na ba famille pauvre ngaza famille nga eza pauvre te na kumikumisi mais sona ke kisasa na mapango koko na biso chike bele koko na biso ngabi bon koko lupango ne ngo koko ba kusanga na be koko boye koko boye bongo bino batu mususu boza bino bande côté moi bino koko mo atika lupango te ba mama na bota no bofutela kaka banda bofutela kaka bota lupango famille te conseil ba conseil de fone la bino yango okanisi ne siko wuti otali ne siko wuti okanisi na wuti sika boy mama parade lo bakana raison na chama ndam na ngo ata mama na via makala sika ndako edindaka bongo na ngo mama na via sika ko vendre pas batu na ngo mama na lupango wa famille parce que ozangi no 4000 euros te ya osomba mo terrain mo boy ozuma brique mo be mama buna mo ba otongele mo brique zangi na ngoto masonde fone na bino yango na cheli mo téléphone to solo kingasa na suka chef d'état major leader on comprend masonde ngwana pour nous y appelle tellement taka suko papa wana atini mbongo mama na yele tala suko mama na asala mission bana misa tuna poto mais avant dans l'église ateka mapango pe na bana wana wo mona teke to kota poto mabulu to ke poto kisasa mabulu en fait bolingi ni na fête wo mona te mama na kisasa zo le latinda bana mimba na poto bana misa to ateka mapango na yele la comme une église ata mona moko zo kipete koto pe botela te botela maboko yango Gide ça de tengama gide bimise éclairage koto yo bana babi o mama bakangi mama ndoki ba occuper mama te moi que c'est pas bien et un conseil funa ka kozong sabino sika to wuta de baba tembele na butu bobo sa vie matembele bobo sa bino bobo sa boza matembe boke baba voisin mosenga mafuta mbila bobo mbulu bobo sa le bobo kona ba mungu na ndako na poto basenga munga ba voisin te po mtumu basenga na bango na ba poto bazala bango abemi comportement na kisasa na ona poto po abemi na poto bana ba bideba lui le bele na ndako mo saka fufu saka loso eza passe dans mon salon on a la bino là tout à l'heure na numéro de téléphone ma salon de ma famille maman tindi au poto le pan wa teka ki maman vient comme une église tina yo tanga kombo na bino bon peut ça kanda maman vient avant l'église mais la monnaie bino na soirée l'aura ta compresseur vous avez quoi na soirée la journée de la femme vous là tu peux kitoko mais maman vient dans l'église ala la netoko na liputa tanda liputa la na se soit disant kanga ki ndoki mateka le pan ouais pour la bino boza na poto. Nous avons bossé en avant. Nous avons bossé 4000 $. Bon, mon pang. On a ni oh bah yo so somi le pang no ka savant. Somba le pang no tonga. Yo so ko finga batuma na ni na Angela tingila na ndeni. Petit na Angela tingila. Oh mais yo somba tonga na yo. Yo tonga na yo ba ninga ba somba na bango yo tonga na
yo tonga na kende osala ta bato Titanic modèle na yo pesa pesa comment architecte bato basala wa mapango basala ba fondation na pesa batongola ta monument tali yo ya yo. Et ça bino bien ba conseil wana, ça bino bien pesa passe. On sentit que Angèle a mis maman olela. Maman olela. Ateka lupango mobile ya fonctionnaire, mobile na kufa. Mobile na tikela re lupango na bana misatu. Po bana bazala bien monike classe ile bana na mbongo aju lupango na ya teki. Po bana misatu ba ya poto. Bana ba ya poto. Mama ko mola na église, mais bana ba ye mama yo ka ba boka bana ba ambiance awa. Mais maman a souffert. Maman sale mission a craqué et bon boson c'était le pan mobile nanga papa na bino ke na la maman na liate na le pan mobile nanga fonctionnaire atikanga kena la en église mais bana on peut bana to ba na poto na otanga makombo na bango na tali ma téléphone na ba bana bo sala bongo na ba parents na bino na sepela bino te na mona bino na fête Lorette mais na sepela bino te na otanga o mone na boîte azo bina pe mapeka boy mone na internet mapeka boy mone ba côté micro azo ba mais maman ba ngala en église a maman ba on dort à l'église pour teka mapango mba ina tikela ga yeba na ba ya poto bana ngo ba ko mi poto bon so pe lenge jambo e na ebite ni na ko sala bino na poto ni na ko sala ngo bino na mutu na bino to bon qu'est-ce qui se passe? To check mon téléphone. Non, ya. Na kena benda na beauté. Na ça la beauté naturelle. Na kena benda sous. Na kena benda sous beauté. Na téléphone na la charge. Na ya tel numéro téléphone émission na biso. To ça la dem mission ya ça complexe na mission oyo. Ya makaniso oyo yelinga na tchaka numéro téléphone pour na bino. Bo beta masola ba voisin musu bo vivant bona bo ça ba sala ba une semaine ba liate be ba kufa. Musu pende bo vivant na ba musu pende bo ya poto bo sana te di sola maman na bo pesa bana na conseil bakangi maman ndo ki soi-disant maman bana ba vivre kitoko na poto pona maman pateke mapango ne e bo pesa na bato yo mas ba vi na ba j'ai conseil maman batterie déchargée. Na décharger na que charger mes écouteurs na ça coûte cher. Les écouteurs ça coûte tellement cher na charger en to ya. Non pas que tout à l'heure na que ben da beauté elle me sona la ta moi na bois kana ça moi sexy chocolat. Je mets ma gueule calme-toi wesh. OK? Comme ça on a totalement un téléphone tout développé. En tout cas, des gros bisous de la part de Chantal Bola, maman paradis. Tout simplement, de comme sous. Oh, bah, ou t'es moussala, bah, participer à la mission du solo. Mais pendant dans un live, vous avez un cœur. Pendant dans un live. Cœur. Pendant que je suis en live, vous mettez le cœur pour maman paradis. Ok? Et qui est quoi pour moi, Chantal Bola Nguesso. Allez, des gros bisous, je vous aime. Tout à l'heure, vous avez une mission de faire solo en abino. Tozo bossa na bisika to uta ba tembe to lena ba 2h du matin na ba 3h du matin. Bino bo bossa na papa belela ma papa ekufa. Bino bo bossa na milangi vide ma papa vide na zo somba papa na saki kabo po bana na ebalia. Bino bo bossa na kai. Bo bossa na. Papa zo tambra ka ko luka ba bouchon po bana balia. Awuti kingasani chi yolo makolo ma papa ekufa. Wabiso to zong selie. Yo moko kufa biso tomona ko seka tata moko aleka na so ma papa kufa papa sa kobata pétrole papa tie bidon comme batumba na pétrole na kisasa atumbami alati pétrole mutando me la chimbo ka bwaki be mwana pétrole atumbami po mwana pétrole na tambola butu pona tango mama na yazo tambongo ya lipo akosoma mwana pétrole bimi tango yo na kel susuki kinga bobosa ni kingongolo bino bobosa na avant Pourquoi nga mwana poto. Ok, d'accord. Nous tous. Merci. À tout à l'heure. Les mois conseils. Na linga mana kota na détail te mais nga za bon nga za en voulons.
quelque part vulunza soli nanga moni si jo so boyo ko wala msuma be o diminer ba ko ngala tuni ko edane te et ça biso moi bien bon mon ana msu parti pa console on peut sabino moi 6 jours na libino au moins ba comportement ba tumsu so bando changer oui soko za munene okokola mokana ntango te oke mosala te mela te osomba te mpo mama paradis so omoni kolona tentire mabe maboko ezotela te maboko ezalaka mwindo te ezobanda ye komona Chantal Bola naosala émission nasala na moi nasala na butu nasala na moi bomonaka tentire kitoko mo lotion kuti naza nakenika elongi na nga na lotion nga mo nasala ya Chanel de maquillage na nga moko ezalaka Chanel pour ça la rappelle bien démaquiller na Chanel na tie na nike longi mon faut pas blanc on ba démaquiller fait ça net pas marque ma casse parce que Chanel on sait de l'eau pas maté 2 cm démaquiller au tio nike longi les on nika me longi et ça vraiment bien on vraiment salité poto yela bino na tendo ko benda beauté na yela bino numéro de téléphone tout la numéro de téléphone peut ça passer ma maman ba olela bo yoka ma maman de ba olela bo moi ma maman sasa ba ko benga bande ko na bana ba musu ba ya poto abasi ba bebisa ba mutu bo mona bande ko mobe oluka ndeko na yo ndeko no kenda poto banda kala benga kate atinda ke loko teza normal alinga mwasa mundele meme likolo alekana on a vu ça ma maman ko a vu ça no tocha gommage tocha be elongi moko tshena ngo gommage osukula ngo bala fo bala sima kwambe na mona mine na beauté na nga ya Chanel na nike elongi na nga na mine na nga ya Chanel po za Chanel ata salité vanda ki fo bima na sala bino ngo déjà pour na ke sokola na bendi beauté na yela bino bomona na nike elongi na nga ya na Chanel na nike elongi na nga na démaquillage Chanel et kolongola ba salité nyonso yo mozo mona eloko pe ya griffe ekota na nzoto esa mafuta en même temps et de ko ocha lotion moko boyebe de makiamo bezo suwa yo na misu acide bino bangela bilongo na bino te de maquilla atolala kina poudre atolala kina fond de teint faut longwa poza de maquillage Chanel ezo longwa pisa même temps là na longo na ngo etikanga mafuta boma mafuta takemba mo bouton takemba mo nini ça cher faut tchao malemi ça coûte vraiment cher boma couleur na ngo boma te longo na ndé comme net mafuta vous est-ce qu'on mabima na moi da fait kota vraiment bien kota misu na ba sœur swinga ya po swina ya bisa bino bekoti na miso oyo nabongisa piercing ozela nabwaka mwana litalatala voilà piercing awolo voilà bon elo nde ko mafuta siko avana kota mai na miniki deja longi bon elo nde ko mafuta avana kota mai na miniki longi na nga po elongo na nga mafuta elongo na nga même ta graisse voilà la jus sous coton peut être du savon et ça du savon moment on est comme il on comme mettre mafuta net nini et des maquillages Chanel donc on a fait là on va venir la celle on aussi manger sur semaine prochaine parce que dans tique longue pendant 45 minutes pour démaquiller oyo moni couleur na on peut soit temps et soit temps pour manifester les longue maman paradis pour nga la muta poil comme ça to son solo on a son abino voilà na matisse rideau pour moi na éclairage voilà et donc la salité yango ya fona nika po fe kota et longo li salité ya bota salité longo lita
natie sikoyo oyo ya dernière natie parce que esanga chaleur parce que esalinga chaleur en même temps esalinga mafuta na elongi bomona mafuta etekama na Sephora ezalaka trop bien nde na tiango boye nde bomona elongi naye komi pembe ebie tout à l'heure na kota live parce que esalinga na mafuta bomona naleta na mafuta bomona elongi nakomi mafuta po eza demaquillage Chanel de na demaquille yango en même temps esala demaquillage esala lotion en même temps abis nettoye mba moko opona yo vous comprenez le bail voilà esala moto hein wa awa bagrese ezalaka to esangaka te baawa na basursid bapoudre etikalaka baawa voilà c'est bon elongo na nga siko momone ekomi elongo na nga nde ekomi ezwi mafuta ya nini na nga ya Chanel ezwi mafuta siko ndomona be naka elongi mafuta na mafuta siko na otika ngo kota po mona sokola ozo comprendre mona sukoli alile na otia siko poudre to sinzoto tout à l'heure na yo tia no numéro de téléphone okoza pe démaquiller na pe on nettoyer maboko na posa démaquillant et ça la même temps lotion et ça même temps longue lisse donc tout à l'heure na otia no numéro de téléphone to développer na ke ko boire comme on a bien de beauté OK solo saluer pe toyo kota système ka ya saluation mais non saluer non te na nga bien na minute non saluer te non saluer te tout à l'heure hein? Allez gros bisous ma poudre ya lobima